Mbote mbote na bandeko nyonso balandi ezanga bongo mama Ange Car Cuisine International. Nendo pona kotalisa bino recette moko spéciale lelo. Tokolamba lelo chou. Chou na biso yango yo. Tokosala yango na Thompson. Aubergine na biso yango wana ail. Tokotia ail, tomate. Et puis. Nini. Ndembi, ciboulette. Poivron na biso yango wana. Bilo na biso nyonso yango tokotia tangawisi na mwa pilipili soki oliaka pilipili okotia na kati yango oyo chou na biso yango wana mpona au moins 3 chou na otia 3 tomate eza kokola na chou moko otie tomate moko ya freshe tomate nyonso okotia soki otie ya pele kaka yo biloko na biso yango naza kokata sikoyo chou na ngai sikoyo nazoki esiko kokata chou na ngai mpona tokisa yango mpona banda recette na ngai na recette na biso tokotia mpe susu na nguba mwamba na biso yango wana biloko na biso nyonso yango oyo tokotia yango chou na ngai yango nasali yango nalongoli motu na ngo ya likolo epui na katikati nalongoli lii moko ezaki awa donc eza mpe makasi motu yango nalongoli epui na katikati nalongoli nini oyo eza mpe makasi eza bien te mpona kolamba yango nalongoli yango awa na katikati awa donc na kati nalongoli motu apre na kati yango en deux apre nalongoli parti wana yango nazokeki kokata yango chou na ngai yango na kati yango sikoyo naoki esokola yango très très bien na kati yango mike te na kati yango moyenne yango naoki esokola yango très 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 bien omoi chou na ngai yango oyo natia yango na moto nazokeki kotokisa yango sikoyo natokisa yango soki etoki apre nayebi kotia biloko mosusu biloko na ngai oyo nakotia na kati ya chou na ngai yango oyo oyo eza bapoivron na kati yango moitié moitié ezalaki 3 donc na kati yango ndambu ndambu moitié moitié donc 3 couleur okokotia mpe kaka couleur moko vert oubien ekaka yo moko me boye ekopesa mwa couleur na kati ya nzungu na yo okola chou eza pembe ekopesa mwa couleur na kati ya nzungu na yo oyo matungulu na ngai yango wana na kati mibale do bachou oyo nasaleli wana eza mibale mpo mosusu natiki yango mpo eleki ebele nasaleli kaka de chou yango oyo na kati matungulu na ngai mibale donc eza kokola poivron moko na ndambu donc nazwi matungulu nino tomate misato ya moyenne yango wana natie na katikati yango wana tomate yango na kati moyenne nini oyo nini na biso épice ya poulet ya legume eza mpe na kotia oyo tangawisi na ngai na rape na ba ail na ngai na rape biloko nyonso yango oyo pilipili yango wana soki oliaka pilipili pupa okoki kotia pilipili kaka ndenge omona donc nazokeki tia biloko nyonso tu na kati ya nzungu mbala moko omoni chou na ngai yango wana ese toki elembi mwa mpona boye nalembisa yango makasi mpo letan ntango obela su na biloko oyo biloko na ngai nyonso yango natie na kati nakei kotia na kati babiloko na ngai nyonso nakataki yango nakei kotia na kati ya chou na ngai yango wana bomoi biloko na ngai natie na kati apre naoki ezwa sikoyo thompson na ngai esi nalongwaki baposo naotia na kati natie na ngai mpeya thompson ebele te soki olingi ke otia thompson ebele kaka yo me naza na secret mosusu na kotia na kati awa ata thompson eza ebele te naolakisa bino secret wana sikoyo donc omoni secret oyo nabike naolakisa bino yango oyo eza mitu ya mbisi nasali bambisi na ngai ya kokauka na ngai mitu ya mbisi natiki yango mitu ya mbisi oyo ekokota na kati ya chou na biso lokola naotia na ngai mbisi ebele te natie thompson ebele te mitu ya mbisi oyo nakotia yango na kati ya chou naotia sikoyo te mpona leta nakotia mpe nguba mwamba mpo soki na baloli mitu ekopanzana mitu oyo ezalaka uniquema mpona epesa solo na biloko nasala mpe recete mosusu nayebisa bino oke natia mitu ya mbisi mitu ya mbisi ezalaka mpona epesa solo na biloko soki otie mitu ya mbisi kobalisa mpeya biloko mingi te mpo mitu ekopanzana soki omoni ke ekomi na ta moko okobalisa mpeya biloko mingi te tia mitu ya mbisi solo nyonso ya mbisi ekokota na kati ya biloko na yo apre olongoli yango surtout eza na bato mosusu mpe kende balingaka obie mbisi na kati ya madesu te mbisi na kati ya biloko te
nga sala ka deux fois na ko lamba dona za besoin ya de gui ma pamba mbisi moya na kat tele dona zuka motu ya mbisi na sokola ngobe na tena kat soki le gui nanga beli epina nanga o na sala ka ya express wana soki beli na bimisi mitumba na moko na bimisi yango o soko na otia ngona kat ya chou nanga soki kaka na mone komike ou bien na obalu sa penza nino tenzungu nanga te na tie mitu nanga na kat ya mitu nanga ya mbisu na kati ya shu ewo bimisa pesa solo kitoko solo moko ya bien donc e pesa ka gu moko ya bien vraiment na kena kocha fe dorie na kati so sa fe dorie kocha fe dorie donc na kena kocha pe ndambu ya muscade na ngai ya mwana tie muscade ndambu donc ndeka na yepsa bino ke bepis Eza bien pour la santé, mais puis ce eza bien pour la santé, eza lié belé. Le quoi fait dorier, eza kissi mobimba. Fait dorier, eza kissi mobimba. Okoye ko melango to kissi na mayo meli et qui tsarape bloke bien dans zoto. Donc, poivron pesa bien pour la santé et qui tsarape sucre et qui tsarape bloke bien dans zoto. Donc, na kata cuisine na biso chaque fois na ba ke to sa ba kissi na kata ba cuisine na biso. Ndekaka bepisi msu ndeza mabe pona sante me mingi eza bien pona sante esunga kabiso na kena kocha nguba na nga sikolo mwamba nguba ezo dependre na mtu na musoko ndi nguba eza pe bele eza pe kitoko peka makasi so ndi nguba ezo dependre na mtu na mtu reseto antuka pona ngai na lera ngo bien mingi makasi na loso na loso ki na pe kitoko mezo dependre okolia ope na kwanga, okolia bloko nyo solingi nango. Na ke kocha nguba na ngai, na kati. Yango yo na che nguba na ngana kati, epwisiko na zo kecha, ndamba mafuta. Nde kane se bino ke nga lambe la mingi na olive, olive na ngai yango na kecha, olive, olive eza tre bien, na rekomanda bino, biso ko lamba na olive eza tre bien. Donc na kocha olive na ngai ndeka na yesebe olive za très bien pour la santé na kocha mulen nusu ya olive na kati ya nzungu na ngai et ko contribuer pour la santé na ngai olive za très très bien pour la santé na ti olive na ngai yango wana oza obligé to lamba na olive mais na recommander olive za très bien pour la santé et puis pe pour na ko économiser olive na kocha kanda olive et puis oche ndambu ya huile ya vegetable oche na kati yango yo biloko nanga tout na tie na kati na tie mwamba na tie matungulu na tie Thompson na tie biloko tout na kati siko na zoki ezipa nzungu na ngai pona soki kaka etoki biloko yo soki tu ebeli ale recette na biso si biloko na biso yo mitwa mbisi ona baki ya secret yango yo soko tie mitwa mbisi fo tango nyoso na kwe moko boye na kwe moko boye pona oye bake tango ko bimisango donc neti boye nako na ba sa sikote donc avant ba sa fona bimisa ba mitwa mbisi wana so deja se so nango se kote na kata nzungu na ngai na bimisi mitwa mbisi wana il faut sa kaka e kenge pona ke miku et ka kati ya nzungu na ote Tome bilo na ngai yango ezo toka yango ezo toka moya eza nice yo kitoko yango oyo biloko na biso ezokoba kaka ndenge nayebisai bino nazobalisa na ngai me mitu ya mbisi na ngai efandi kaka na kuwa wana ezobimisa kaka so nango nanu ti e moko na kobimisa yango recette oyo ya chou oyo ezali okolamba yango mpe na soso ndenge esali boye osali boye olambi nanu chou otie mwamba ebele ebeli ti omoni mpena ebeli mwa apres ozwi soso na oyo okalingaki otie na kati ezala mpe kitoko soki mpe na viande kaka yo biloko mbisa okauka soko mpe olingeza ebele do ezo depande na mutu na mutu okolamba ngo na chou ekendaka na biloko nyonso na viande na soso na mbisi neti nga boye ndenge nayebisi bino natie nanga kaka tomson muke soko mpe olingi otia tomson ebele kaka yo natie kaka tomson muke epui natie mwa mbisi na nga mitu ya mbisi pembeni pembeni wana don mpona lelo do nalingi nanga teke mbisi na nga natia na kati kuna me na otalisa bino mbisi na ngai nazolamba yango ya pamba na mbinzo e donc eza na nzungu mosusu omoni mbisi na ngai okauka na mbinzo ya pamba donc natiaka mwa tomati moke
ne moi pour avoir mon kena kati na ouli na ngo bisa au cas où kana bisou à pa pechou na ngai yango yo donc bota kan rezo pesa donc bota kan rezo pesa ok nous allons continuer recette na bisou bon moi nous amis tout yambis na auto ko bimisa ngo suko yo pona ko bwaka. Donc, mito ami c'est ça déjà musa nango etiki so nango na kati ya ya chou na biso yango ezo bela donc etiki ka mai ka uka après e bela nango OK à toute pour la recette na biso mkwalo yango yo e beli biloko na biso e beli bozo mona yango yo donc ndeka na baki okola mbango na na soso okola mbango na viande okola mbango Ote pembi sebele kaka yo. Izo depane na mtantuninga olamba. Na mjua nipeza kituko makasi. Na pule. Ok. Yango yo. Oyo to olia ngona loso. Nkani ngangon mingbwe na loso. Oko olia ngona kwanga. Oko olia ngona semuyo. Kaka yo nenge, nengo sepele kulia. Iloko yoso sepele na olia nango. Oko olia nango. Yango bomboni. Su na bisho yango ebeli. Wema. Non, c'est permis, ni tant, on est supposé que t'as la bobo santé, n'a qu'à aimer, qu'à partager, pour ça la commentaire, qu'à partager, qu'à partager, en tout cas, ceux qui n'ont pas s'abonnaté, ou s'abonné, vraiment, ensemble, à Pamolabino, pour n'a l'élo, n'a soukiwana, merci, ming, n'a pas de connaître, ou pas à partager, et puis, qu'à t'as commentaire, et puis, qu'à aimer. Donc on a besoin d'un bon moment à table. Ok. Les arbres au cangelo mon pémé nous lien dans mon pémé. Sur l'embarqué dans système au cangelo mon pémé nous lien dans mon. Car dans ce cas bino ceux qui botali bobo pour la bino mon côté bo aimer bo partager. Les arbres tout monsieur soyez bien chou balier au quoi salade mais chou au quoi que l'embarqué mon pémé na biloko au lien mon pémé. Libota mobimba chou eza na ba vitamine C ebele na kati eza na vitamine C ebele na kati yango pona mokwalo recette na biso to silisi nzambe ale kana ko pambula bino merci merci mingi merci bye bye.